boko quatre na ngona biso pe na quatre école nsomie ko ya Congo ezali bongo coronavirus talatina basato mobimba okati ya studio eye pe makomanolisa basomi ba ekolo boyeba nini wana babengi bokono bona lolenge kani bakoki kobatela yango na ntina mei tozomi basato tozomi bongo na mobianga mibabiso oyo azali bongo monganga monene ezali bongo docteur Gabriel Ntakala ye azali bongo expert na santé publique pe na communication ye penza kopesa biyano pe na kolimbolela bino boyeba maladi bokono bona bobandi lolenge nini ndenge nini tokoki komibatela mpo na koyeba bongo kobengana yango okati ya ekolo na biso tozali mpo na mama Aimé Mayenge oyo akosunga biso mpo na kopesa mituna mpenza na mobiangami na biso bongo ayeba bongo koyanola biso mbote bongo docteur mbote bamama mbote mama Aimé mbote docteur tozali kolobela mabi matadi bongo bokono boye molongo bozali kolenga ezala bongo ekolo na biso coronavirus ezali eloko nini merci mingi mama na mokuse tokoloba boye omoni ndenge toza na mokili toza na bamikrobe donc bamikrobe ezali tolo banzela ba groupe mine groupe ya liboso ezali ba oyo tobengaka ba bactérie groupe ya mibale ezali ba parasite groupe ya misato eza ba mycose et groupe ya suka ezali ba virus donc ndenge tobelaka bokono tant tolobi na zo microbe donc tozwaka microbe ya groupe na groupe le groupe oyo babengi virus yango ezalaka tolo ba microbe moko ya mayele mingi donc apesaka ba bokono ebele neti lelo toyebi sida ezali virus grippe ezali virus pe ba bokono ebele ebele alors na suka mbula oyo toleka na décembre 2019 na mboka chine bauti nde komona virus moko ya sika oyo ezopesa ba maladi mingimingi ya pema epai ya batu epuis bameki kolandela yango bamonika eza virus moko eza pembeni ya virus mosusu ebimaka na 2002 oyo ezalaka kopesa bato bapema makasi me ye azali toloba variante mosusu bameki mpe kolanda bamonike wenze na bango oyo ya mboka wan eza wenze moko ezalaka ya batekaka banyama ebele donc ekokaki kozala ke virus auti epai ya nyama azwi kobongwana mpoka akoma epai ya motu nde yango oyo ekopesa biso maladi wana nde babengi nkombo ya coronavirus me coronavirus ezali kaka lokola bikoti oyo barwa ya kala bazali kolata nde yango balobi yango eza virus eza na forme ya couronne pe bapesa yango nkombo coronavirus alors OMS moto apesaka mpe bankombo ya bamaladi babengi lelo maladi oyo epesami na coronavirus babengi yango nkombo COVID-19 COVID elingi olobaka na anglais coronavirus maladi ya oyo ebotami na 2019 yango nde tozobenga sikoyo COVID-19 ya solo docteur tolandi yo na bokebi kasi tokoki koyeba ndenge nini bokono wana to coronavirus ezali kosala na nzoto ya moto mpo te moto abiangamake azali na bokono ya coronavirus merci mama Aimé eloko ya liboso ya kolobake eza maladi moko epesi kopalangana na mokili mpo eza na degré ya contagion c'est-à-dire komipesama epai ya bato na lombangu mpenza alors basine oyo emonani eza ya liboso fièvre kaka oyo tobelaka nsima ya fièvre eza kokosola me kosukosu wana eza mpenza oyo ya bakracha te me oyo ya mwa seche boye après mwa banzoto mingai l'air mosusu mpe na mwa zolo ekobimisa mwa miyoyo mokie après tolandeli mpe nunu surtout mingi kosala ba éternement donc kosala ba itie mingimingi epuis na mokolo ya lelo baétude ya lelo ekomi kotala mpe kondire mpe mwa diare moke ekoki na maladi wana alors nakoloba déjà komoni basigne oyo tolobi eza nango oyo tozalaka nango na bamaladi nyonso me ye aye kobakisa na bato oyo bazwi toloba forme moko oyo ekomi grave aye kobakisa mpasi ya kopema donc toza na katégorie mibale nakoloba meme mpe misato bamosusu oyo baza mpenza na bilembo te mpe bango mpe diagnostic na bango mpe mpo pesa maladi epai ya motu eza mpe mokie
mais ça là où ami balé on ne bat baza et belé qu'on a des bateaux baso sala coco sola minga inanzoto kaka ne te ou kaka soko yoki grippe bah on a des baso pe sape maladie par bateau. Après, nous avons mis ça les bateaux sont vraiment maladie grave. Ils ont passé au paiement. Et puis, dans 4 mois, nous avons passé au paiement. Ils ont passé au paiement. Ils ont passé au paiement. Ils ont passé au soins intensifs. Pour que les gens appareil pour que les paiement malam. Donc, voilà, ils ont passé au paiement. Ils ont passé au tokozonge la mambi mayo sakoli solo kasito ke binan na diskuru ya mkonzi ya mboka kondate yote ya mwona ki lulenge kani ya ngo yinge na kati na mboka na visu ya ngeke ukebi sabasomi baikolo na diskuru na yeo alubula kima kama ike na yango penza bo munganga ukukiku pesa tolini tata mkonzi azui biyano pardon azui mikano na ningana luba mikano uwe ya azui ye azali mutua politiki azui ya baminganga ayoki bato mayele ayoki makamuno somenge zo sala mala mokili pe afandi si bato nyoso wana pe ba décider eloko nini to kwa ko sala ya wana nde ba mikano wana nde ezwami to ko limbola ngo pe na ko faire comprendre bato mikano wana eza na relation nini nini na nini bukan bukono wana eza na kati ya mboka na biso iyo tokere na mukano liboso mama ime ya solo ndenge ndeko Hortense Alobi docteur Gabriel Saka la tumito loba na etali mikano mukonza mboka azwaki ezali pona kuboya transmission tope ke ngai na na bokonwana na eba kupesa ngona yote na ayango ndenge nini okoloba na oyo ba oyo bazali kolinga kotosa te bamoni ke ndenge balobi ba vanda na bandako baya kwa na banganda te bakomi koloba sikoyo biso ba petit sito teka masanga tukuvivre ndenge nini okoki koloba na bango nini po ezoloba mingi na site. Merci mingi maman koya na nga na ba decision wana na kouta na ngo na ndenge maladi ezopesamela po toyeba po na nini tokomi na nini na kamwana wana maladi wana ebandi na décembre moi batumike mike na mboka Chine na janvier kakawa ekoti na Europe na poto ezui ba bamboka France ba Italie États-Unis pe awaka na bandeli ya bamboa oyo ye na Afrique e ezo ke na lombangu penza na mukola lelo tokoki se près de 35 000 personnes o basi bazu ango e na kambangu penza pe eza na ba frontière te eloko ya liboso eloko ya mibale microbe wana virus wana ezali ko pesa mana batu na nzela ya soyi soyi ezali oyo mutabwaki to oyo mutabimisi na tango kosoli to na tango asali ba insi ok le wana nde soki ezwi mutu azana liboso na yo okoki kozwa bokono wana me ezo pesa mela mingi na nzela ya maboko parce que soko sali insi mingi mingi totiaka maboko soki pe okosoli mingi mingi tosaka maboko soki pe osali ozana mutu ou bien tango tosisi kosala ba inte wana toke kosimba telefone toke kosimba bapoigne ya porte toke kosimba biloko oyo tosalelaka mutu oyo pe akosimba ya biloko oyo ngai nasaleli to atofongoli neporte nzela moko ye pe azwi na maboko me na maboko mpenza mingi mingi te akokotisela bokono na ye na miso akokotisa ngo sikoyo soko asimbi misu soka sibizolo to soka simu mnoko me to tchaka ngo kamingi te me boye bake to simbaka elongi na biso par jour ata près de 2000 fois omoni l'air musu so yebite o salibwe l'air musu yebite o salibwe l'air musu o salibwe e biloko no so nyo so na tozo simba yango ezo kote la biso na nzoto pe ememi virus wana soko za ngo na maboko maintenant ndenge na zolo bake ezo kende na lomangu penza po entre mukolo yo koti si microbe na nzoto na mukolo yo ko sala bokono donc 2 jours ozana malamu 3 jours 4 temps mususu na 5e jour obandi ko bimisa mususu ko bimisa na 14e jour mususu ko bimisa na 10e jour mais si ko yo soki ozani obandi ko kosola obandi ko sala ba bilemonoso na tangi ozana pouvoir ya ko pesa bokono wana na batu mbalebele
pe bato ebele. Tang mususu yo zananu na etapi ya pete ya malade. Me kokosola na yo ya tang unyoso ezwi mutu. Ko sala na yo ilse ya tang unyoso ezwi mutu. Maboko na yo go simba ba poanye a porte ko pesa batu mbote toko sala boye ozo kaba. Mutu wana peye azwi. So inga na kabeli batu misatu to batu sambo. Et là, on a remarqué déjà que, d'après ma statistique, Moutoumoko a coquille copé ça à peu près na 6, voire ba moussous, même 10 personnes malades, wana, na tant wana ye, aza, na, ko bimisaka, bimisaka déjà malade. Ce qui est sûr, on a appelé si, na batoumitan. Chaque moutou, oyo, azou yango, ye pe na bizalelina ye, a coquille copé ça pe na batoumitan. Alors, aux hommes, on a dit que la période où on a été entre 2 et 14 jours, on a appelé ça le 5e jour, on a appelé ça le 5e jour, on a appelé ça. On a commis le 7e jour, on a appelé ça. On a commis le 10e jour, on a appelé ça. On a commis le 13e jour, on a appelé ça. Donc, on a appelé ça, on a appelé ça, on a appelé ça, on a appelé ça. Si on a appelé ça, on a filmé ça, on a appelé ça, on a appelé ça, on a appelé ça. Bambo, ba chinois, ba za, e belé maka. Bongo, ba zui ba mesure. Maladie e koti na France, ba français, ba zui ba mesure. Ba tupe ba banyoukwe. Bambo ka moussou loko la Italie, moutou makasi. Oh, maka mwana abiso eza, penza, ninite, bango, ba traîne na bango ko traîne. Si maka ka ya sanza moko ya mi balé, e mati makasi koleka bambo ka nyoso, kunande bat bakoufimi. Nde tina, wana ya ko ye bananu nenge, Bokono wana ezali kotale misa, ya onde siko ezo memabiso, na ba mesure oyo, tata mkonza utai kozo. Iyo, osakoli penza ya mitomba kombate, basoni ba ikoro basengeli kuhugieba, bokono bo nabo zali kutambo na rumbango bo isakoli yo. Kasito mito yeba pe bokono bo, ngo bo zali na mino, tope bo zali na kisi. Kotu na soli bokono wana ezana kisi, to ezana kisi te, ezana nonde kuhieba, nenge nini ba mikrobe zale la kananzoto. Ba groupe misa tu ou na tangi liboso, ya mweza wakanangono mingi na bakisi. Ba bakteri ozu antibiotik ekei. Ba parasite na ba ou mususu, neti ba ou ya ba mikrobe ya ba malaria to ya ba amibe, ya mweza wakana bakisi. Me ba maladi ou ya virus, mingi eza wakana kisi te ou ezo boma virus. Neti tangu toza wakana ba gripe. Te soigner à kaka nenge aujourd'hui moi fièvre aujourd'hui moi boyer tout ça sida te outi komona ngo et tout ici bisoti bambula na bambula siko nde bani komona na moi ki simuke ou ya ko lendi sans autre et loko ya koyeba il faut tout se comprendre madame bat e kabwani to lo bananga mu misatu to lo ba mwanda mbo batu à peu près 20% Bango bako sala ele mbote. Bako zala kaka bongo na forme moko oyo ya ba symptom te. Pe bango ko pesa maladie pa ya mutu, bako ki me mingi te. Siko grupo ya oye landi penda ya makasi. Baza a peu près 60%. Bango nde bako sala ba fièvre, bako sala bako lemba, bako sala ko, ba inse, bango nde bazo pesa maladie mingi. Ok? Me, Nenye bazale liwana bazape penza pe maladi mingi te. Azane bien, azo kosolaka tout ça, mais azane ya kofanda penza na hôpitalite. Me groupe ya souka, baza à peu près 20%, bangonde bakosala forme ya pasi, oye kofandi sabatu na hôpital. Me na kati ya bango pe wana, groupe mwa ya souka ta 5%, oye onde bakosala penza bokono ya pasi, oye kosenga kebatia bango la ba machine. Wana ya liboso. Ya mi baleta ngu totali ndenge batu babota melaka. Banda bana tina ba mikolo. E mona nike batu oyo balekisi a peu près 50 ans. Bangonde batu bazo koma na pasi oyo mingi oyo memati na hôpital. Ok? Meza mingi pona nini? Eza d'abord parce que bakoli. Me mingi biso no soye bien ou a partir de 50 ans. Babo kone bandiko ya ebele. Tension, diabète, ba ya pema ba rhumatisme ba maladie ebele oyezwaka po mbule pusani ya onde sokozana ba vulnerable ni aboko ya virus wana yetangwa ko ya attaquer mingi batu wana pe ko sukela aninywa mena ya misatu
système ya santé na biso ndenge ezali eza penza ya makasi makasi te pona kobundisa ba maladie ou ya makasi makasi biso poto ke na hôpital il faut futa mbongo po mona munganga il faut futa mbongo po sala bo ifoni face à maladie ou ezo ya na mbangu mbangu penza wana ba hôpital ou ekoki kozwa biso en charge soto komi na pasi wana mingi soto ezo senga ba machine wana tozana ngo mingi te. Et même pe ba machine wana eza penza mingi te. Même place pe ba machine wana ezali minganga o fo ba sale la ngo penza na ndenge ya bosolo bazala wana de manière permanente ba spécialiste ya réanimation baza penza mingi te. Talati na nde tolobi avant to koma na ba passe o ya bongo na ba maladie o ezo ya na vitesse wana to matisa prévention di boso. C'est-à-dire komi lengisa komi batela avant que bokono wana yeya. Et na ko bakisa ke na ba mboka oyo to zuye li mayele wana. Mboka wana 1 bazana ba mbongo ebele. 2 bazana système de santé oyo ya malamu oyo ezala ke basenga mutu mbongo te okena nu po ba mutuelle na ba assurance sa santé ezali. Na mboka wana batu bazali discipliné ba banga ka leta na ba mboka wana tolo ba ke niveau de vie eza élevé bango ba monani déjà na ba passi wana ti bazui ba décision a lelo oyo système de santé za malamu penda ya makasite biso oyo toza ba toi tout du jour biso oyo toyo kakana biso te soku balobi passi nde ekoki kokomela biso makasi pokuna statistique et sali que bateau bazo koufa baza à peu près 3 à 7 à 8% na babukono wana ne biso prévention auto tché liboso to lingi que ematisa biso te na pourcentage wana ya bato bako koufa pona tokoka ko batela quand même en population. Ya solo docteur Tolandjo na Bukebi otalisi malamu ndenge ntoko yo kima bokono wana kasi kotala ke biso bakinwa okomona tozo tambola na kati ya motuka na motuka wana balobi toza mingi te na taxi bus tokomi kovanda na bamoko bato misato kasi na kati ya taxi bus ozoka bato bazo beta masulu toyebi ke coronavirus eza ata tovandi misato tango koloba loba na kati ezali na bandi pe toujours transmettre moninga waza pembeni pe ba receveur eloko nyokoye bisabango po tango wana akokotsa elongi na yena kati ya taxi bus pona kosenga mbongo le ya zolo ba pe soy na ba pasteur mususu kote ya na kati ya bus a telemi liboso abanda kote ya na kati ya bus. Merci maman na ko banda ko ba boye tango to zui ba mikano wana ya liboso tolobi bisika nyoso batu basangana ka mingi to kangana no parce que pesi bo pesi boye toza na chance mingi panzana noki yango bakangi ba classe yezala ya bana mike ezala ya bana mikolo après batali esika musu batu basangana ka ya mingi mingi ezali na mangomba habito kangana no mangomba poto diminuer possibilité wana après ekeyi na ba décision misusu neti ke to monaki bakaya liboso yela ki biso eza batu bautaki bapaya babi to kangana nu banzela ya mpepo e ya ekomana misusu te siko to tikali na banzela misusu pe oyo ke batu baza ebele ebele eza neti oyo uti kotanga na babus na ba wenze pe bisika musu batu baza ke ebele mais biso pe toza batu ndenge na lobaki ya to di jour biso toza pe batu oyo ke toza na ekonomia makasi te soto lobi tokanga ba wenze tokanga ba biso wana tokosuka na pasi parce que na poto basali yango bango baza na ba moyen mususu yango na bakonzi balobaki bo ok comme misale kangami te batu fo bakende quand même to tia ba mesure po to diminuer risque neti na balobi na babus bofanda muke po bozala na distance de sorte que soki mutu aza na kokosola et comme il n'a pas muninga te neti na balobi pe na ba wenze ba oyo baza na makambo ya koteka biloko oyo eza penza indispensable na sikote ba fana na ndaku comme ça wenze etikala poelele to tikala nanu kana biloko ya kolia ba kisi to biloko oyo eza très utile na bato po totala nanu nene nini eko
ye la biso na mikolo ekoya wana me na bar ezani bar ezali bomeli masanga tango meli masanga mingi mingi ba sukela na bango na milangwa tala kane na bar ne to finana après ko senga ko bina après ko senga boy kuna so muto meli masanga ko mina impoli oya ko loba oya ko sala nani tout ça yango to kuna pe ba kangana nu pour que total a nini nini évolution et ko pesela na ya na bokono wana kobeta masolo na kati ya bus kati na na zando pe na tiki yeah. Zando baza koteka pona biloko akolia pamba te babombi ba biloko msusu eko zana litomba te mebilei bazali koteka na zando ba mama wana basengeli kosala nini pona komibatela pe ko batela biso ba itoza kokende kosomba bilei pamba te tango bateka ka biloko babilelaka akokipe kozana na bokono okay. Pe bisika bazali kochango bakokipe kopesa na mbote sika bakoki kosala nini na biso basombi na bango pe bateki poto e babongo kobatela ngai na lingi bo to kala malamu nazali munganga nazali professeur université makamunanga ezali nazo kena na santé publique o na ekola yeah. OK yeah. Na kei na politique te yeah. Il faut toujours kala malamu yeah. Na mesure ya santé publique nenge to conseil gouvernement ezande ya kolakisa ke place batu bakangani ebele risque eza makasi biso total ici gouvernement keza bongo. Maintenant, ba oletali ba conséquences économiques et sociales tout ça gouvernement de mutu a repensé mayele na ye na ba nini otopesie. Mais là qu'on a zolo ba. Ba mesure o biso to pesi na compte à santé publique pour en battre la batou, il y a liboso ezaline. Ko sokola kaza ko simba babiloko. Parce que nene na la gisi microbe azana maboko ne mutu azo matisa ye na misu na zolo to na munoko. Osimbi osokoli maboko ozui boye osokoli maboko maboko na savon to na mwa désinfectant oyo ekoki ko boma microbe soki microbe za na maboko ya liboso ya mibale zala na distance nene to sali boye ya 1 mètre na mutu nene to zo sola parce que ba calculer monani ke tango na zo solo la na yo soki soye ko bimanga na munoko po e koma ezalaka na moins d'un mètre. Tant que nazo sala intie, tolobi, to sale la mou boye, intie, to kosola pe boye, comme ça na bombi yango na loboko, na pesi batoute. Kasi ba biso to komi kopesa mbote na nazo ya. Na sali itie bo na pesi pe mbote. Nazo ya. Iyo. Sikoyo, kopesa na ba mbote ya maboko, to boye pe. Pota wanga na sala ki intie nanga, na sala ki boye apre. Allez, naïe kopé sa yo mbote. Nzo kana tika li nango. Yango to lobi kopé sa mbote te. Soki o lingi o lobi ka aboni mama. Busuke liwana. Soki le boko emiyela ki deja po yo ksa mtusoni te. O balo liye boye. Awa. Asimbi yango boye. Ba mousousu pe bazo pe sa nango ya lokolo. Netina, pona koke bisakaka. Pon ma boko ne mtu azo mema bokono. Na misu na minu, pardon, na zolo pe na munoko. Ne ezo pe sa maladi. Alors, na lobi yango ya misatu nde ezali swana na ndako. Parce que na kobima wana nde okoya kokuta na batu, okoya kokuta na ba ni o bakuluka kopesa mbote, o bakuluka kopesa na bisbo, o bakuluka kosala boye ne koki ko memela yo ba problème wana. Ya mine to lobi soki oyoki fièvre wana nini ba mingai wana nde na lobi mukusana gorge to nini to loba ki boye. To baki sana bilembo wana, so ki o zala ki pene, ya mutu ya uta ki poto, to zala ki na kontak na mutu ya uta ki poto mikule, zala ki, wana to zuyo un peu comme cas suspect, po ba sala o examen. Me deja na zo precise, to zana makoki te, ya ko sala ba test na mboka nyonso. Don, oyo mutu nyonso alobi ki, ngana yo ki boye, natala nan so geza maladi wana, wana mwenye to sala ngon na mukolo alelo eza nanute. Eloko tozo lo bananu ke, bo zala nanu na ba mesure ya prevention. Ya ngon ne eleki kotalisa. Omoni, soki otie na yo, kosokoli maboko na yo, o evite ba intie na yo epa ya batu, o evite ko zala zala pembe ya batu tout sa, o ke deja makasi na prevention po zwa bokono te.
Nabanza ngonge pesa mela kibiso mama yeme kumi na suka na ebite soko zena mutuna ya suka soki ezalite zena mutuna suka ezali docteur tozo mona soki ozo tambo ananzela batu balati ba maske na munoko olubanini pona bololenge wana ya kutambula. Ah, merci mingi mama yeme pite yuka na malamu maske nenge totalisi yango lelo maske eza mingi pona un ba minganga ba oyo bazo soigner batu wana po ba se protéger masque ya mibale etali mutu azana maladie yende mutu azana microbe na baso ina ye mingi po apesa batu te po ye soka konsoli kaka soka sali inse na ye azana pouvoir ebele ya kopesa maladie. Maintenant ndenge tozo mona lango mutu nyonso azo tambola na masque eza ndenge kaka oza komi kanisa ke oza komi batela ma en réalité o diminuer na yo ka muke parce que nanga na lobi maboko nde mutu azo mema bokono yo za na masque o pe Wafasi wapenzi ya mjambo, baraka Mwenyezi Mungu iwafikie nyumbani kwenu popote mnapopatikana. Ukarasa habari tafungua kuwajulisha kwamba aliahidia kufata kwa wekevu mambo yote kwa ajili ya kupinga ugonjwa. Kuri anaweza hivi leo kujulisha tena mpango mengine kawaida kwa ajili ya kuzibia ugonjwa huu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jana kwenye Cité de l'Union Africaine katika mkutano mkubwa vyumba vya kiserikali kuwapo wataalamu kuhusika na kazi ya kupiganisha ugonjwa huo na memba kazi kubwa na rais wa jamhuri waliweza hivi kufikiri kuangalia namna gani mpango kawaida kuchugua kwa ajili ya kupiganisha ugonjwa coronavirus katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alitambua kwamba ni ugonjwa uliotokea ugenini na kuingia nchini kupitia mji wa Kinshasa. Sasa kuangalia namna gani kumaliza ugonjwa huo, shaba kubwa kuzibia uambukizo wa virusi hiyo hapo mjini Kinshasa na kuepuka kuweza hivi kufika pia katika majimbo. Katika mkutano mkubwa walitizama namna gani kuweza hivi kuepusha uambukizo wa ugonjwa huo pia katika majimbo. Kuwapo katika mkutano huo mkubwa kawaida wanamemba ofisi ya baraza la wazee, baraza la wateule waziri wa kwanza, pamoja walibadilishana mafikiri kuangalia namna gani mpango kawaida ya kuchuguliwa raia kuheshimu kwa maridadi mpango kuhusika na kazi ya usafi. Kinyume cha ugonjwa huu hasa zaidi katika jamii na uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mambo yalikuwa katika mazungumzo mkutano mkubwa waziri wa kwanza bwana Silvestre Ilunga Afek, FENAPEC, COPEMECO pia ANEP ndio kuwapo katika mkutano huo kiongozi wa kazi kubwa kupiganisha ugonjwa huu wa coronavirus Dr. Muyembe, waziri kusika na mambo avyo na ote, walikuwapo, walitizama asa zaidi ya kweza hivi kuomba wafanyabiashara kutumika kazi kubwa kusaidia kwa mpango kamili ya kustawisha uchumi na yote hiyo kweza hivi kusaidia kwa jamii na maendeleo ya kazi mbalimbali. Wafanyabiashara walialikwa kulipa kodi itasaidia kwa pesa kuingia mfukoni, itaruhusu serikali kutumika na kustawisha bei, yote hiyo itasaidia kwa maendeleo nchini.
Kuhusu habari ingine kuwajulisha ya kwamba viongozi wa mji wa Kinshasa walikuwa na mkutano mkubwa mbele ya waandishi gazeti kufasiria mpango mbalimbali ambao ingine mpaka sasa wakaaji wa mji wa Kinshasa hawayaelewa hayo vizuri. Ndiyo bwana Tenge Telito wa waziri jimboni Kinshasa kwa muda kusika na mambo za ndani aliweza hivi kufasiria asa zaidi sokoni mbalimbali uchuzi tu kusika na chakula kuondosha kando kando na fasi ingine duka za vifaa vingine vinaweza hivi kufunguliwa, lakini makanuni kusika na mambo za usafi yanapashwa hivi kuheshimiwa kuepuka watu kuwa wengi na vile vile kila mara kusukua mikono na saa metre moja mtu moja na mwingine wale kusika na kazi ya uchuzi kuva magana na maske kwa raia kuheshimu kwa umardadi mipango kamili. Kuhusu tu kazi kubwa ya kupiganisha ugonjwa huo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwanaseneti Jean Mabaya alifaidia pia kwa kuwasikilisha wanaraia. Alimsifia rais wa Jamhuri bwana Felix Antoine Tshisekedi kwa mpango aliyeichukua na kujulisha kwamba ni vizuri raia kuweza hivi kuifata kwa wikevu kusukua mkono kila mara na vile vile kuepuka kuwa pembeni na mwingine kitambo wa metre moja bila shaka kuweza hivi kuishwa na wakati mtu anakooa au kukasia ni vizuri ngunjo la mkono kuweza hivi kupicha kwa kuepuka mwingine kuambukiza na ugonjwa huo kila moja kuheshimu kwa umadadi mpango yote hiyo itasaidia kwa kuepusha raia na ugonjwa huo. Bibi Denise Nyakeru Tshisekedi mke wa raisi kiongozi wa muungano kuwa na jina lake bila shaka ameshughulikia kwa kazi kubwa ya kupiganisha ugonjwa huo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msaada kwenye maofisi mbalimbali ambako kuna hospitali hapa mjini Kinshasa kwenye soko. Muungano huu mkubwa iliweza hivi kutoa msaada kwenye hospitali kuu ya mji wa Kinshasa, Mabanga Clinic Universitaire Transco, na kwenye soko kuu ya mji wa Kinshasa na Matadi Kibala. Vifaa mbalimbali vilitolewa na moja msimamizi wa muungano huu Joel Makubikwa. Jueni kulitolewa sabuni ya maji na vifaa vingine kwa ajili ya kusaidia na kupiganisha ugonjwa huo wa coronavirus katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia mji wa Kinshasa. Muungano mkubwa Denis Nyakeru Tshisekedi imealika kwa raia kuheshimu kwa umardadi mipango kwa kuepuka hatari hiyo na kufata kwa wikevu mpango jinsi gani imetolewa na viongozi kuhusika na kazi ya afya ni njia ya kawaida kwa ajili ya kusaidia na kumaliza ugonjwa huo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wale wachuuzi kwenye soko kuu wa mji wa Kinshasa jueni ya kwamba alitoa mawazo yao vile vile kwa kazi kubwa ya kuheshimu mpango kuhusika na mambo usafi. Kwa ishara hiyo tufate abato jisha ni paka bintu wa kukula njobe kona ujisha juu ya hii maneno inatoka hapa juu ya ile malari juu pale batu wabakwe kusoku tunawana tu banafandia juu batu vikale kwa msa kama batafanya batatafuta dawa juu ya ile malari juu tunawana 8,500, 9,500, 5,000 yuko tube yote. President anafanya mzuri juu anasema bantu bikale juu bantu wanakufa mkonjo kubulae. Anafanya tu bieme, hatuna na bitu wa kukula hapa. Hakuna namna kufanya. Yote mbili hivi kama nanipa 15,000 na kamata. Hawa basha kuuza hapa. President wa CNSA bwana Joseph Olengankoi pia ametegemea mpango kuchukuliwa na rais wa Jamhuri bwana Felix Antoine Tshisekedi ndio alijelekeza na kukutana na wale wa dini Bundu dia Mayala ya bwana ne Mwandansemi. Ndio bwana Joseph Olengankoi aliweza hivi kuwafasiria lazima ya mpango liyochukuliwa na rais wa Jamhuri na kualika wale wa dini hiyo
kuifata kwa wekevu ni njia kawaida kwa kupiganisha ugonjwa wa coronavirus katika Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo. Ni habari aliyopasha kulingana na moja sherehe kubwa muungano huu iliweza hivi kukusudia kuwa nayo. Ndiyo baada kuweza hivi kumsikiliza bwana Joseph Olengankoi, ndiyo walijulisha kwamba ni mkutano ambao haitafanyika tena na imeamishwa siku ijayo. Bwana Joseph Olengankoi aliendelea na kuwaomba kutoka njiani, yote hiyo imesaidia tu kwa kazi kubwa kuwasikilisha wale wa dini hiyo namna gani kuepuka ugonjwa huo. Bila shaka internet jueni ya kwamba itatumika kama hivyo desturi, ni mahakikisho ya waziri kuhusika na kazi ya posta na simu. Kwa ishara hiyo tufate fuata pa ma réseaux sociaux bantu banasema kesho tuko na kata internet. Bila shaka onyesha responsable gouvernement ili kuna défendre ma valeur, sa liberté d'expression, la liberté ya communiquer. Donc ayakwa kwa intention etu attache kumwa pour quatre internet, surtout que tout n'a eu assez ma condition et tout qu'on a vivre ma chique ou ma confinement et qu'on a poussé bantu non seulement va communiquer par internet mais aussi internet pour nous permettre tout pas ma nouvelle et évolution à malade dans ma comportement. Il faut tout qu'on a eu donc stopper les maladies. Donc mité milomba mouko calme mouchi fouate bintou mou la fouate mou na chique par ma réseaux sociaux. Au contraire, j'ai l'occasion pour insister. J'ai l'occasion pour me dire que c'est plutôt que la chaîne nationale. Dans ma chaîne, il y a des informations comme information sérieusement. Je suis dit l'un par mes réseaux sociaux, je suis dit que je suis dit qu'il y a pas. Parce qu'il faut ensemble, tout le responsable, tout le monde, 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 tout le monde. Donc, Léo, il a fait une fois que ma chaîne responsable. Il était tout permettre, tout poser ma geste. Il t'a facilité de combattre la triche. Ugonjwa coronavirus ni ugonjwa kweli kuwa pa mjini Kinshasa ni hatari kubwa, lakini tunaweza kuepuka ikiwa tunafata mpango kamili. Ni mahakikisho ya bwana Chris Ciceron Bakumba, moja mtaalamu kuhusika na mambo ya sheria ambaye alishughulikia kuamsha dhamiri ya raia kuhusu hasa zaidi hatari ya ugonjwa. Ni ugonjwa hatari ambao haiepushi ikiwa wazungu watu weushi. Sisi wote tunapaswa hivi kuheshimu kwa maridadi mipango kamili ikiwa na alama mbalimbali ya manguvu kukikozi na vile vile kwa kupumua kuwa na magumu. Ndiyo kaweza hivi kujulisha kwamba ikiwa unatambua alama hiyo ni vizuri kuita waganga kwa ajili ya kupata matunzo kawaida, lakini kuheshimu makanuni kuhusika na kazi ya usafi, kusukwa mkono na vile vile kuweza hivi kutumia makanuni mengine. Kuhusu habari nyingine, kuwajulisha kwamba presidenti ya halmashauri ya wataalamu kuhusika na mambo za majengo bwana Gibale Leki Kananga Brinel Joseph, ambaye ametegemea mpango yaliyochukuliwa na rais wa jamhuri hasa zaidi ya kuepusha uambukizo wa ugonjwa huo, amewaalika wale kuhusika na kazi ya majengo kuheshimu kwa umaridadi mahali ambapo wametumika kazi kuepuka hali ya ugonjwa huo. Mambo kuhusika na kazi ya usafi kuheshimiwa, bila shaka kwa mikono na sabuni, kutumia mshwar na vile vile kuitupa baadaye, yote hiyo ni kazi kubwa. Hata vyombo kutokea ugenini kuitizama vizuri zaidi kwa ajili ya kuepuka ugonjwa huo mahali ambapo wametumika, ni vizuri kila moja kuheshimu ikiwa ambapo wamepatikana na kazi hiyo kubwa, kuweza hivi kuitizama na mpango kamili. Yote hiyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia mji wa Kinshasa. Jimbo la Chopo, kabla kumaliza kuwajulisha kwamba huko pia katika jimbo la Chopo viongozi wa jimbo
wameungana mkono mkononi kwa ajili ya kuepuka ikiwa ugonjwa huo imeingia katika jimbo la Chopo. Ndio bwana liwali aliweza hivi kufanya matembezi ya uchunguzi, bwana Louis Marie Lufungula, ambaye kaweza hivi kupitia kwenye site mbalimbali ambako wale watapatwa na ugonjwa huo wanaweza hivi kulindwa kwa ajili ya kuepusha kuwapata wengine. Bwana liwali aliwaomba wanaraia kuwa na utipi ya kimya, kuheshimu mpango kuhusika na mambo za usafi. Bwana wale aliendelea kujulisha kwamba kampeni kubwa ya kuwasikilisha wanaraia bila shaka itaendelea. Ni vizuri kusukua mkono na sabuni, kuangaliliwa kwa temperature na vile vile kuweza hivi kutumika akuwa peke yake pamoja na makamu pia na wengine, bila shaka kila moja kuheshimu kwa maradhi mipango kuhusika na mambo za usafi. Hayo wafasi wapenzi, habari hiyo imepiga nukta. Mwisho, asanti kwa wote. Kwa roho moja nimewalika kufuata tu televisheni ya Raia. Je suis venu à la maison de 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 la maison